Non na mona ngote na o mona ngo na kilelo na biso bwe. Ko etoni akuti koloba ke mo Fleury. Donc a tellement etonda makasi. Ya makasi ba mapango nyonso. Ona nga basali eloko ya bien. OK. Eloko ya bien ko pe batika se tongama batika ngo chanter te ne babuki bwe batika ngo. Eza mabe makasi ba ne babuki bwe batonga pe eloko ya bien to mona pe. Bonjour fidèles téléspectateurs et bienvenue dans Maximal HDTV. Nous avons encore ce plaisir d'être devant vous, de vous présenter cette émission. Construisons avec Fachi. Nous marchons partout dans tous les 4 coins de la République démocratique du Congo, de la Sakabino, Maïmatali, construction, reconstruction, réhabilitation, na kati ya ville province ya Kinshasa. Alors total Sakabino le lenge nini mboka na biso eza otongama. Eh bien, fidèles téléspectateurs, awa tozali na kati ya commune ya Kintambo. Tozali na juste na entrée Mont Fleury na avenue Ngoma. Esika owapi te total Sabino ma construction anarchique, démolition ya ma construction anarchique na kati ya ville ya Kinshasa. Alors boyebi mboka na biso etonami na ba réalité belé, mboka na biso ezalaki na ba désordre tellement ébélé. Alors awa bakondi ya mboka balingi ba appliquer loi, balingi ba kotisa ordre na kati ya mboka na biso, balingi ete mboka e respirer ba désordre nyonso esila nde bozomona makambo ya boeza ko salema.
mais ebele bazolela, ebele bazofinga par ignorance, ebele bazosala n'importe quoi, ebele balingi te ko saluer initiative ya mokonzi ya mboka na ba nyonso o entouré ye pour la makambo etali démolition ya ba construction anarchique. Ce qui lelo toza na ba inondation, ce qui lelo oyo nous pepe malamu eza lisusu te, ce qui lelo oyo bisika ya kolona ba nzete eza lisusu te na mboka na biso. Quelque part ezali pe ba construction anarchique oyo ezali kosalema. Alors biso tosalaka toujours émission na biso na deux volets, totalaka part ya bakondi et puis totalaka pe part ya population. Kasi eza lelo moko te esalamaka na mboka na biso sans que bakondi bapesa ndingisa. Lokola na mikolo oyo eleki na bane oyo eleki na bamanda oyo eleki désordre ezalaki, mutu nyonso bandeki kosala makambo na ndenge motema na ye esepeli. Alors lelo oyo tozwi mwana mboka oyo azali kolandela makambo. Avant de na ba détails sur les téléspectateurs, to landa nanu ba image oyo quelque part eza pona bolamu ya mboka na biso et puis ça la peut passer pona ba nyonso o bataki fortune na bango pona kotonga ko telemisa ba immeuble ba 2 3 4 niveaux. Et ça ba immeuble misusu tout na estilité et comme déjà na phase de finition mais bazali kobuka bango. Alors to landa ba image oyo et puis to kozonga tout juste après poto zoape ba imboka o ba kolinga koloba ou encore mais quand expliquer les sous moi bah détail par rapport à la réalité haute au foot. Ah c'est parti.
Bonjour Yaya. Bonjour maman. Comment on a né? La midi. La midi à Tozawa. Tozana Mont Fleury. Tozana Mont Fleury, et dans la commune. Commune ya Ngaliema. Commune ya Ngaliema. Alors tout le monde bazo buka bandaku, yo posali jeune, peut-être il y a quartier, il y a environnement. Au monde ina nous initiative ya ngondenge ni nde bakonzi ba sepeli ko buka bandaku kitoko o batu batongi aboye. Maman po eza bien na biso moko. Ba inondation ezotonda, ba nini ezotonda, batu bazokufa, mais bazoteka besika ba mai. Moi yo motango mona bazotekelo pembeni na mai. Okosomba ngo ndenge na nini. Na baterase bazoyiba esama ate inondation. Si na gome pe ezotonda. Partout ezotonda. Otamoli depuis na botama na mona te point ya nini etonda. Depuis na botama. Non na mona ngo te na o mona ngo na kilelo na biso bwe. Point etoni akutu koloba te Mont Fleury. Donc pe ma etonda makasi. Ya makasi ba mapango nyonso. Ona nga basali eloko ya bien. Ok. Eloko ya bien po pe batira se tongama batika ngo chantier te ne babuki boye batika ngo boye eza mabe makasi ba ne babuki boye batonga pe eloko ya bien to mona pe siko nengo yoki bato nyonso o babuki buki bango batelengani to baza quand même na bisika mtuso baso vanda ebele ba pe besika ya ofanda ba misu pe batelengani ba misu pe ba omi ba fazer kasi nini oyo en tant que mwana mboka okosenga epai ya bakonzi ya mboka oyo bakoki koameliore te oyo bakoki kosala malamu mpona mboka na biso mpona naza eloko kopesa bato bafamille ebele telengani bamisu babula ya ta ndambo oyo bakozwa batikali ozwa yango te bafamille misu bakomi bafazer bamisu libanda ata nde ezala babuka ndambo moto apesi aza te. Ok, en tout cas merci beaucoup Yaya. Merci maman. Eh bien voilà, fidèles téléspectateurs, ensemble, nous avons tous suivi. Ça fait mal au cœur parce que on bâtit mon na bango pour batonga, basala boye pour l'avenir ya bana na bango, basala boye pour que lobi bazala ne loko akodia mais pas ya komona ndenge bande ko babukami. Par rapport ya message aujourd'hui toyebi te soki eza ya solo to ya lokuta mais biso tozali koloba kaka oyo toyoki epai ya batu mais nous allons encore vérifier et moi aussi je sais qu'à ma connaissance je sais que makambo ya boye avant esalama baavertisa bango déjà 2 ans passé que esika oyo bozali bakoya kobuka ke esika oyo ezali botongi mabe nanani nanana pe bapesa bango mbongo par rapport ya badepense oyo basala na oyo bazwaka bapesa bango badepense pour que balongwa bino moko boyebi makambo ya leta ekendaka malembe bakendaka vraiment makambo na malembe mpona kopesa mutu nyonso chance ya kotrouver solution avant que l'état a s'impliquer leta koki kosala makambo vaike te asolola na bango baye nyonso oyo bazalaki na lit de rivière ayebisa bango oyo esengeli basala apesa oyo bakokaki kopesa pour que balongwa mais bandeko balongwaki kaka te alors lelo oyo bazali kodémolir bazali kobuka pour que batika espace na mai e respirer eza na bato mosusu batonga vraiment na kati ya mai ozomona ke mai yango oyo mais batongi bino moko na baimage bozomona ndenge mai eza ndenge mai ekomi eza rivière moko ya monene mais ekomi lokola mwa caniveau moko ya 1 mètre ezosala pasi mingi alors tomoni batracteur oyo ezali kosala mosala mpona kodémolir bana mboka oyo bazangi peut-être makanisi babambi yango mabanga babuki yango bapandi yango babebisi yango yango moni moye bacontinue mosala oyo akobuka ezali te toyebi ete la loi est dure mais c'est la loi l'état azali akoya kotia bamapinga kote oyo pour que basécuriser même baconducteur tracteur wana pour que basala mosala na bango na ndenge ekeseni objectif ezali korespecte banorme ya urbanisme biso mpe tozoyebisa leta boye ntango bozali kobuka bokendela yango ntina suka epuis botia ordre
ezala te ndako oyo ezali ya ministre Songolo Pakala ndako oyo ezali tokati bajekoko mulumba balakisaki exemple jekoko azalaki na morgue na ye kuna na Kingabwa na Poiluo ntango babandi bamakambo ya kobuka ye moko aseservaki d'exemple alongolaki morgue nezalaki na nzela apesi bato mosusu tolingi misala oyo ekende ntina suka ntango bakosisa kobuka batia bamur ya soutènement le plus vite que possible na barivière nyonso pour que et protéger environnement malamu batia bapanneau de signalisation mpona kotia lumière parce que eza na bacoin mosusu oyo eza na insécurité ya makasi eza na insécurité pourquoi parce que balumière ezali te batia mai ekende mutu nyonso aprofite na mai ya komela mpo toyebi na secteur oyo bazalaka mpe na problème ya mai pasi parfois yango tosengi na bakonzi ya mboka misala oyo eza kosalama toyebi eza mpona bolamu ya mboka na biso eza mpona bolamu ya mutu nyonso ntango ezosalama esalama mpenza na ndenge elongo bani mpe esalama vraiment malamu mingi bokomofinga Daniel Bumba ntango ekosalama bokomofinga Fachi donc nyonso oyo ezali pour que lobi tozala malamu mingi. Alors c'est ici que nous mettons un terme à notre émission. C'était pour moi un réel plaisir de vous faire voir la réalité. Bino ba eboza ko soma mapango ntango boza ko somba boluka bokende ko consulter batu oyo basengeli mpona koyebisa bino esika oyo bakokoteka esika oyo bakokoteka te bozwa bamesure nyonso bagarantie nyonso oyo bokoki kozwa pour ke boconstruire bosomba esika malamu botonga mpe na esika ya malamu. Alors je dis un grand merci à Lorcia qui était derrière la caméra et un grand merci à toute l'équipe de Maximal HD TV et un grand merci à Papa Fleury, je remercie Papa 25 Kajabika, Papa Raphaël Dimompova, je remercie Papa Tony Kapwa Walambik, je remercie Papa Jean Pava et Anzambe, et vous tous hein, qui êtes branchés, Papa Armoniami, vous tous qui nous soutenez, vous tous qui nous suivez en tout cas, je vous dis un grand merci. N'hésitez pas de faire des petits commentaires, de liker, de donner des petites idées pour l'évolution de notre pays. Tant qu'on a le barak, construisons avec Fachi, c'est-à-dire na yonanga et sika ozali, que zali ko sungape moko di mboka pour la bonne marche ya mboka na biso. Alors, je vous dis au revoir et on se retrouve à la prochaine. Bye.